Yébela Couloir, une émission à vous couper les souffles. Yébela Couloir, un programme de culture générale et de correction de nos fautes et erreurs couramment commises. Yébela Couloir, soyez au rendez-vous. Avec Coréen qui se soit, la route nationale numéro 1. Yébela Couloir, une autre façon de faire le média. Pompon, vie, toeli susu, pekisaka mambweni, atika koswani saka ba voisin na liputa na diolo vie. Poso ki ekoi na misu ya bana, tala ndenge kuta, tala ndenge kusala. Kitoko ta, toebe. Yébela Couloir, Yébela Couloir, Yébela Couloir, Yébela, Bamasta Tuto, Yébela Couloir, Yébela, Bamasta Tuto, Yébela Couloir, Yébela, Kipese Lukala, Yébela Couloir, Yébela, Mata Dipoma, Yébela Couloir, Yébela, Papa, Mama, Yébela Couloir, Yébela, Coréen qui se soit, Yébela Couloir, Yébela Couloir, Yébela Couloir, Yébela Couloir, Yébela. Voilà, merci, Balania Santé à la télévision, tu es les sous l'émission de Yébela Couloir. Tu es représenté dans la mbote, nous avons bien un studio dans la vision, na quartier 1, quartier 2, quartier 3, pour niquer, dans la quartier 4, de plus nous avons mbote tellement ébélé. Mbote père les sous l'ingénieur, Papi Konda pour papa, na référent Père Hubert, mbote na Valérie Michel aba Valérie, yem to azo sunga biso kuna, na régie finale ndenge na benga kaye toujours mbiaka kokota, mbiaka ya kobima, bambote na yo ébélé, bisiko zali joli toko maestro bambote kaka, na bien nyonso. Oh, eza premier numéro, il y a émission Yébela Couloir, il y a 2017. Oh, donc tout ça maintenant on a tola Sabino Musala, kaka se Musala, ndenge toto se Sabino na 2016. Bon, mon akindeni ni Yébela Couloir il n'y attaque pele loyo 2017 to yeli susu awa na mko dimanche lelo pona la Sabino nini oyo Coréen qui soit capable de resala na territoire na donc bino nyos tout ba o bolinga émission Yébela Couloir numéro monsieur ya mwana bobenga biso pour continuer la biso ba message na bino nebo tinda ka pour continuer biso ba question et que ça là vraiment vrai bien donc tout ça pena on a toujours kaka na cadre ya ko sepeli Sabino na zapenga imo côté na régie kuna na nambiaka et puis côté ya caméra zo sunga bongo toujours na greffi moko ya ba acteur ya les amis de Sarah et puis azaka yemo côté za pe kuna susu accompagné na Arnold Sarbati bambote na bango pe ebele wana sa équipe technique oyo comprenaka Coréen qui soit route nationale numéro 1 partout on a kendaka batika la kate alors tozo kota les susu bona couloir pourquoi bakaka nini to bombe vidéo on Yébela Couloir, une autre façon de faire le média. Bonjour Yaya. Bonjour. Yaya tuko ba kombo na yo? Mabezata. Oui, Yaya nani? Espoir. Ndeko Espoir. Sarah TV otala yo. Tona mutona mke otuna yo soto kosala na mwa idée. Fausse couche, ndenge uzokela ngo. Fausse couche. Iza ba couche oyo ba chinois oyo batekaka na magasin oyo za mwa transparent, iza ba couche oyo batekaka na batombola. Eza ba couche oyo batekaka na batombola. Olobi? Eza ba couche oyo batekaka na batombola. Bonjour papa Nangai. Bonjour papa. Tu es bon na yo? Oui, comment Sonama Ndoumi bienvenue. Papa de Sonama. Oui. Tu as une question moi tout tourne. Fausse couche.
Pona yo. Eza ba couche batekaka pa ba chinois, to eza ba couche o batekaka na batombola. Nous avons fausse couche, même les chinois ils ont la même chose. Donc différence eza. Donc fausse couche eza kaka. Eza kaka ba couche toujours. Oya mabe. Oya mabe. Yébéla Couloir, une autre façon de faire le média. Bonjour papa. Bonjour. Tu vas pas comprendre yo? Nayebi. Voilà, comprendre. Comprendre Kabelo Samuel. Papa Kabelo Samuel. Na cadre kaka ya koluka koyeba pour se compléter. Tena poso to ba fausse couche so kezali. Fausse couche. Fausse couche ça ba couche oyo ya ba chinois to ba couche batekaka na batombola. Wana dira couche ya tombola osotia. Siko na nyonso wana fausse couche eza couche nini? Oya ba chinois to batekaka na tombola. O bateka na tombola. Olobi? O bateka na tombola. Tu vas comprendre yo? Koyeba. Comprendre na? Sergi. Mama Sergi. Bino batu ba makambo mingi. Fausse couche. Eza ba couche o bateka pa ba chinois, eza ba couche o bateka na tombola. Couche nini? Question ngeza boy. Fausse couche, ndio zo yokela ngo. Fausse couche, eza couche o bateka kana pa ba chinois, eza ba couche o bateka na tombola. O bateka ba chinois. Olobi? O bateka na ba chinois. Bonjour maman. Tu vas kombo na yo? Kombo na José. Mama José. Ça te fait otala. Nebi ke bino bokindaka ba wenze. Question c'est ça boy. Fausse couche. Eza ba couche oyo ba chinois, eza ba couche oyo batekaka na batombola. Ba couche oyo ba tombola na oyo ba chinois Donc fausse couche. Une fausse couche, eza ba couche oyo ya batekaka pa chinois to ya tombola. Leti ya tombola. Olobi? Ya tombola. Bonjour yaya. Bonjour. Yatoke ba kombo na yo? Kombo na yo? Benjamin. Papa Benjamin. Ça te fait otala yo. Tona muto mke otuna yo. Pona yo, ndenge ozokela kombo yo. Fausse couche. Ndenge ozokela ngo. Eza ba couche oyo batekaka pa ba chinois, to ba couche batekaka na tombola. Ti. Eza nini? Fausse couche eza neti. Donc fausse couche eza neti. Ezoya te. Eki mo muki. Le raisonnement est été. Yébéla Couloir, une autre façon de faire le média. Bonjour maman. Bonjour. Maman, tu vas kombo na yo? Kombo na Biti. Maman Biti. Tu as question mke kotuna yo. Fausse couche. Eza ba couche oyo ba chinois batekaka, to ba couche batekaka na tombola. Ya tombola. Olobi? Ya tombola. Bonjour yaya. Bonjour. Tu vas kombo na yo? Kombo na Sandrine. Mama Sandrine. Voilà. Ngana benyo yanzo uza mama. Pona munu pa na yo. Question c'est ça boy. Fausse couche ndio ozokela ngo. Fausse couche za ba couche bateka pa ba chinois, to za ba couche bateka na tombola. Ouais, tombola. Olobi? Ya tombola.
Bonjour maman. Bonjour. Maman tokoyeba kombo na yo? Mama nani? Mama Vomwenedi. Voilà, ça va te faire kotala yo. Tozana moto mokia kotuna yo. Bino ba mama bino boyeba makambo mingi. Fausse couche, eza ba couche oyo bateka na bagaza ba chinois, toza ba couche bateka na batombola. Fausse couche. Oya tombola. Olobi? Oya tombola. Yébela Couloir, une autre façon de faire le média. Bonjour Yaya. Bonjour. Ya toyo koyeba kombo na yo? Kombo na yo? Kombo na Joël. Papa Joël. Twana question mokia kotuna yo. Fausse couche, ni ozokela ngo. Fausse couche. Eza couche oyo batekaka na bagaza ba chinois, eza couche oyo batekaka na tombola. Fausse couche. Tozana pasa toyeba différence wana. Fausse couche. Eza couche oyo batekaka na ba pa chinois, toza ba couche oyo batekaka na batombola. Bon. La deux questions au PC, on a une réponse en PC. Bon, à peu près. Dès que vous connaissez la fausse couche, fausse couche. On a raison. Fausse couche. Fausse. Bon, en bref, non, l'oba. Nakatani. Bonjour Yanangai. Bonjour. Ya tokoyeba kombo na yo? C'est possible. Kombo na yo? Freddy. Papa Freddy. Tona question mokia kotuna yo. Fausse couche, ndenge ozokela ngo. Fausse couche. Eza couche oyo batekaka pa ba chinois na ba maison na bango. To eza ba couche oyo batekaka na batombola oyo bamamba kisombaka. Mpona nga neti eza couche moko boye oyo bamélange bien te basali neti nani beto moko boye oyo wana oyo bongo ebongi te na nani oyo ntango bazotonga ale ekwei donc mélange basali ya fou ale ntango bakule nani couche wana ale ebuki neti na fondation donc fondation epanzani wana elingi olakisa. Bonjour Yaya. Bonjour. Yaya tokoyeba kombo na yo? Mabeza te. Oui, Yaya nani? Espoir. Ndeko Espoir. Sara TV otala yo. Tona mutelo mokia kotuna yo so tokosala na mwa idée. Fausse couche, ndenge ozokela ngo. Fausse couche. Eza ba couche oyo ba chinois oyo batekaka na magasin oyo eza mwa transparent, eza ba couche oyo batekaka na batombola. Eza ba couche oyo batekaka na batombola. Olobi? Eza ba couche oyo batekaka na batombola. Yébela Couloir, une autre façon de faire le média. Bonjour. Ya tokoyeba kombo na yo? Tonton Gelvi. Voilà, tout ça na mutuna mutuna Sara TV etala yo. Tala question de otuna yo. Tala to meka mpe ko pesa connaissance kwa ndibana ndako. Ndenge ozokela kombo yo. Ndenge ozokela kombo fausse couche. Ndenge ozokela fausse couche. Eza ni, eza ba couche oyo ba chinois, eza ba couche ya tombola, fausse couche. Donc, question, vous comprenez bien. Donc, question c'est ça boy. Fausse couche. Différence, c'est ça qu'on fait. Oyo, la chinois va te kaka wana ya transparent, la ba couche oyo ba tombola, o ba mama kisomba. On a eu une fausse couche là. Fausse couche là, on va terre à la tombe. Comment ma case? On va terre à la tombe. Bonjour Yaya. Bonjour papa. Ya tokoyeba kombo na yo? Pas de problème. Papa nani?
papa pa muke saka TV kotala yo tona mutuna muke kotuna opona toyeba fausse couche eza nini fausse couche eza ba couche oyo ya ba chinois oyo batekaka na bagazin to eza ba couche oyo batekaka na batombola wana ya makasi fausse couche mpona wana sino nakoloba vérité fausse couche wana ntuka nayebi te ide ezoya te Bonjour maman. Bonjour. Maman, tu vois pas kombo na yo? Bokoyi bana mimi. Kombo nani? Kombo na mama Meje. Mama Meje. Sara TV kotala yo. Tala mutuna muke ya kotuna yo. Soki to koza idée. Fausse couche. Eza ba couche ba ya ba chinois, eza couche ba teka na ba ballon. Fausse couche. Eza ba couche oyo ya ba chinois teza couche ba teka na ba ballon. Pona yo fausse couche ko la nini. Olobi? Bon, question nanga eza boye. Naosola na mama. Fausse couche. Eza couche oyo ya ba chinois teza couche oyo ya batombola. Eza fausse couche. Eza nini? tozala mpiaka bato bakopesa baposi baza wana kasi boyaka bopusana tozalaka makanisi kasi bonjour papa. Bonjour. Papa, tu as kombo na yo? Kombo na nga? Kombo na nga da fiston. Papa fiston. Bon, tu as mutu muke kotuna yo po toyeba ko bakisa connaissance pa bana bana bandako. Fausse couche. Eza couche oyo batekaka na ba chinois oyo eza transparent, eza couche oyo batekaka na batombola. Fausse couche. Fausse couche wana yo ebiwana parce que mpona nga nakoloba fausse couche asengi kaka mabe eza kaka olobi mabe ezali loloka mabe ya couche ya sorte nini bon nakolobaki neti tozali na bacouche banala tozeli tokomana bapampers e toyebaka te soki fausse couche yango ozoloba na nga na comprendre ngo te nayebi yango miki te mpona yo eza kaka eloko ya mabe eya ya mabe kaka Yébela Couloir, une autre façon de faire le média. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman, tu vas kombo na yo? Kombo na mama Patricia. Mama Patricia. Yébela Couloir etala yo. Dona question ko muke otuna yo. Eza problème de quoi? Fausse couche, ni on se gela. Eza couche oyo batera na ba chinois oyo parce que pa mpa eza couche oyo batikaka na batombola oyo bolinga kosomba yo. Fausse couche la siki de quoi muke asali le roi avortement. Fausse couche eza le roi muke asali avortement. Asali fausse couche. Yébela Couloir, une émission à vous couper les souffles. Yébela Couloir, un programme de culture générale et de correction de nos fautes et erreurs couramment commises. Yébela Couloir, soyez au rendez-vous. Avec Coréen qui se soit, la route nationale numéro 1. Yébela Couloir, une autre façon de faire le média.
balangi santé à télévision mbote amino les sous nayebi ke bouti ko seka na banda couper bobaye wana salaki bongo émission yebela couloir oyo uti ko sekisa bino na banda kuna bino donc bino oyo bouti matadi bouti Kishasa bouti partout oyo boye na kimpese mba liboso ngai na za liboso na bino simple présentateur na bino ya émission oyo yebela couloir coréen qui sont sur la route nationale numéro 1 la réserve de l'éternel donc naza awa na cadre aussi bino musala na bike boto se pela déjà banda bino nyonso tout boto mona ndenge nini toto yebela bango na couloir boto seka et ça vraiment bien to uti na quartier madia de to kota ki kuna to banaki pe na quartier de bis donc partout déjà coréen qui sont sur la route nationale numéro 1 na hotel le kawana et sali vrai bien émission na biso ya yebela couloir donc déjà bauti ko yoka ba question oyo touti ko poser batu mais bino moko be ko comprendre ki ndenge nini batu oyo ba répondre ki biso donc et sali vraiment vrai bien na ingénieur Papi Gonda pe et sali bien na monsieur Robin Justin Diasilo mbote pe le susukuna na Valérie Michel ba Valérie mbiaka ya kokota mbiaka ya kobima et sali vrai bien monsieur Bosali kasi na loboko na ngai oyo nanu vraiment lokola nzambe asala biso naturel asala biso na ba ancrage chimique asala biso naturel yango na pe coréen soso national numéro 1 na simbi eloko oyo bosoma liboso na bino nebende ko biso ko bendela nga yango voilà merci beaucoup eza te kitala eza moko ya bate oyo mutu akokomela eza vraiment naturel soko meli yango ekosunga biso vraiment na ba tension na ba traitement ba kisi tellement ebele o meli ti na yoka kati mais esungi lisusu donc et des trucs po eza vraiment naturel bandeko na ngai bondimela ngai coréen kisoso na ba publicité na lobaka yango ke oyo to lobaka kaka yango na pe batu balandaka te kitala yango soki osombi yango esala vraiment bien ekusunga yo pona nzoto na yo ngai coréen akolinga ata mokolo moko te bandeko na ngai kipese to belaka po esala vraiment bien soki olingi kosomba yango okokutana na Dr Jonas Tsumbu na cabinet na yekuna kuma na centre Bravo Plante soko ke wana komona te kitala eza wana pona kosunga banzoto na biso tokomela yango lokola si lokola batinyos tout vraiment na yebike soki bosali yango ngai coréen ota komela yango yango moni ngai boye pe esali moi eloko na yebike gravi yo pe okomela yango pe ekosala eloko merci beaucoup wana ezalaki juste parenthèse pona ba santé na biso yango wana tolobaka votre santé c'est notre souci yango wana tolakisaki bino eloko oyo merci na mutu sosunga biso kuna na caméra Grevi merci lisusu na ndeko na ngai kuna Arnold Sarbati merci na papi kisoso azolanda biso na tango oyo merci na mabene pesaka position lumière d'avenir maman na bébé blanc bamboti na yo tellement ebele kuna pe na moni susu kam simvama ya prêtre bosa tellement ebele batu bazosunga coréen kisoso wana pe suna sepeli si papa Chiko Kulwa yeba oto sepela na émission yebela couloir et puis honorable Nzamasumu Ngolu François bamboti na yo tellement ebele papa na msala kitoko oyo so continue kosala pona bana ya kimpese tope bana teton mbasongolo 2017 yango yo tuzawana papa yo pesi yo bandaki ja bangé na yo wana osala ka sala pona kosunga biso et ça livement très bien merci na papa mon Pasimaleka Bernard très puissant na lobi pe na confirmer mon Pasimaleka Bernard très puissant bamboti na yo tellement ebele na pesi ke sumbote na papa JP boss a força kate boss baluka kaete boss ayeba na ba action na ye papa JP très puissant papa JP très puissant na lobby pe na zogeli très puissant papa JP mutu mbongo amilakisaka te mais ba action na ye ilakisaka ke aza patron donc na maison bis kuna déjà na couloir château ba papa JP ba mbote no tellement ebele ba lobby kalate papa JP azokotsa maboko na poche bazo tinda correct ça l'émission na luo aussi donc ba mbote tellement ebele papa JP boss x4 très puissant na lobby pe na reconfirmer yango oza puissant papa JP ba mbote na yo tellement ebele na bien tout oyo bosutenaka yebela couloir ndeko papa na ngai pe susu mon Pasimaleka Bernard na pesa que jaba mbote ebele papa aimé ba mbote no ebele mbote pe lisusu kuna na tantine Laura Kombo nebi ke esali bien na ba mbote nyonso to dédicace bino o eza 2017 yango tolongaki to bandango na mo ba mbote boye esala mo eloko kasi ba réponse nyonso o to so ba réponse nyonso tu esala ki pasi pe mawa epa ya vie pompon yango tokozonga mo ke esika wa peso mi Valérie Michel oyo yaba Valérie alakisa biso ndenge ni vie pompon aleli kasi na koyemba ola yebela couloir inconsigne kuhlali ngcwelezo twa hawufuna hayi ukuya khona hayi thandaza laliwe ye tutula ha ulaliwe babi tutula
enkosini kuhlali ingcwele zodwa awufuna hayi ukuya khona hayi thandaza laliwe yeyi tutula ha ulaliwe babi tutula ha ulaliwe tutula ha ulaliwe tutula Yebela couloir. Bauti koma jandenge nini vie pompon auti kolela kuna kasi na koyemba wane sali bien na ba fanatique tout ya Yebela couloir po balinga ka vie pompon na bango ye wana bauti komona kasi to ko kabwana te surtout pesi bino réponse finale te bande ko ngai boyeba fausse couche obiso to lobela eza nango couche ya ba chinois te eza nango pe couche ya bande ko naso bateka ka ba balote bref fausse couche eza nango kaka juste ba mama o bazana bazemi ake ko bota na batana yete tana ne kokite ba mona ne kokite aboti amona sali morne yangona tsobenga ngo fausse couche donc mutu azana zemi kasi ba mwana yena ne kokite ya kobota aboti sali fausse couche tope mutu pe aboti sali morne wana pesa kaka fausse couche yango tsobenga bongo fausse couche donc eza nango ba couche oyo ya ba chinois te tope eza nango ba couche oyo yaba bande kono tekaka na tombola te wana c'est déjà bien na ba oyo nyostu balinga kolanda émission Yebela couloir bozui moi leçon bo bakisa na kai na bino kuna esali moi bien kasi to ko belela se ko belela ndingi to misana ko belela avant to kende vie pompon vie to elisusu 2017 sangoyo pekisaka mambweni atika usonisa ba voisin na liputa na to le veille potala soki ko na misu ya bana tala ndingi kuta tala ndenge kusala kitoko te boyebela kasi pona mama Louange ndo mwana ndu wanguta kafetibaka kado vie pompon vie toeli susu pekisaka mambweni atika koswanisaka ba voisin na liputa na tolo vei posoki ekoi na misu ya bana tala ndenge kuta tala ndenge kusala kitoko te toyebe Yebela couloir, Yebela couloir, Yebela couloir, Yebela bamasta tuto Yebela couloir, Yebela bamasta tuto Yebela couloir, Yebela kipese lukala Yebela couloir, Yebela mata diploma Yebela couloir, Yebela papa mama Yebela couloir, Yebela coréen qui se soit Yebela couloir, Yebela couloir, Yebela couloir, Yebela couloir, Yebela